Émission omonaka ke Gesac Tshipoyi alobaka yimba seso te, seyinda kopesa okoma mososo, elobelako nini? Elobelanga sonoire, naseka kaka, namonaka kaka. Asesaka nani eclipse test na kati? Yo tuna ekombo na mososo na apesa ye. Eza bakombo na naka nango. Oyaka mpe nakoma mososo. Naka nango mbala moko na Cultura Pays Vie. Ye makambo wana akotaka te, mpo nakokutana na nzela na nsomo nini, nakokutana na nzela na nsomo nini. Mais lelo soki ekomi ke ya bakanda, oyo mososo na osolo na nzela, osolo net par rapport à nini nango? Oyo eza catch te yaya, eza musique. Mais sikoyo kozala sikoyo motema mabe neti baeclipse wana, baeclipse baye na baalbum to tosa ba e après ntongo ozobaki oke ngai nando olinga te, bango balinga te, nga kolo orchestre. Na nga mpe ekamwisanga force comme si na niveau ya boye, parce que eza yango musique toyeta soki ya ndule, bango baprofite, balongwa, bakenda bango, basala bachemin na bango. Oyo ekomeli lelo ya Wazekwa te. Eza nga aloba yango clair, ntina longwa pa Wazekwa, Wazekwa atikala osombela nga ni boye na boye. Nga aloba yango clair, ntina longwa pa Wazekwa, Wazekwa atikala osombela nga ni boye na boye. O mutuka moni, mutu asombela nga mutuka na vie ki abimisi ma mbongo 5000 en euro. À l'époque 100 € ezala 150 $. Beta machine nasomba Opel Tigra, c'est Koffi Olomide, c'est Koffi Olomide. Après plusieurs années, yo leka na émission Alvin oyo osilika makambo boye ya Cultura Pevi, oyo yo moko moto olongwa na bapropre nini na okanisa obula ke place okei eza plus mieux que Cultura Pevi. Nyonso oyo batika, nyonso basepelaka olongwa na orchestre wana. Ntongo olongwa nde oya osimba moto depo otikalaka na ndako nini otonga ata na odinga bwa ma trop. Alors olobaka no mama pampamba te, biso tolongwa na baraison na biso, yo totikana na ye biso basombela o nini. Donc okomi peut-être neti analyste, analyste ya mama musique to non. Yo oza musicien, tobeti finga no biso parce que eza monoko na moko, finga no biso, c'est bon. Mais actuellement ozosala nini? Disque nini obimisi? Musique nini ozobeta? Makambo eza important yango wana. Bon, ye mo moto ayeba kaka, eza yango problème te. Artiste ya mboka moni nga nazoba yanga calme, na sérieux, parce que osati moto mo na vivre nanga l'aise na tranquille dans ma peau. Nga na age nga naza nango, eloni nakosala ya Wazekwa mabe ya boye ndenge oezonaka nini? Donc ezalaka o te, balongwa bakenda pa Kofi o bonga na mwa tata mwasi na bino, bonga na mwa tata mwasi na bino. Vraiment. Toyei osala mosala. Okumisaka motu moko boye oyo bokutani par hasard na vie, mpe so okutana motu wana mosusu, eza mpo na Wazekwa moto asalaki yo koma oyo ozali. Bapesi yo na bakombo, babwaki, bafuli yo na badisque, bani bani bani. Ingratitude, inconscient, eleki kuna kindoki. Pilier ya Cultura Pays Vie, ose décidaki ndenge nini okei su na kati ya Quartier Latin oyo ezalaki série wana mwa mbutu mutu, ezalaki entre deux orchestres? Mbutu mutu ezalaki te, biso tonazonene mbutu mutu mpo tozwa lupemba. Tobundisaka Quartier Latin. Ese oyo ocompare Koffi Olomide na Wazekwa? Koffi Olomide a icône na ya musique congolaise, komeka te. Avant ya tant Koffi Olomide azalaki, oyo oyebaka na Wazekwa te. Neti Wazekwa akozala problème neti ndeni amemai bapoto ya kotumba, kotokisa, kokalinga, oyo ezalaki no bato mosusu. Mwa souvenir atika na bango wana. Bato mosusu batekela yango mapangu mpo bakende poto koluka vie. Yo na biso moto aviva, toza na batiki na poto ndeni, luka no ata mwa doke mpo na lobilobi esala wa bien mapanga. Soki mosusu ozwa ata mwa doke ya melongo, oza nokami ngo okoma liboma neti boye te, omeke oswanga na minu, okanga kachi, donc toza biso na bitumba te. Biso babazie na biso Wazekwa wana fu petit nanga d'abord un avant tobeta no kuna, fu vie a reconnaître ki asala bana bato mabe. Biso tobima mabe, wi, tondima, mais soki tosala vie wana mabe, mokuta biso na basante oyo te. Yo moto oattaquer père oyo abotanga, wazoka masano te, a camarade to bazo dans le néant, bakomisi yo motu oyo oza lelo. Quelle ingratitude! Ya moni baoprogresse te na vie. Eclipse nga na sese test na sa nzeta paipai na hôtel de la Funa. Ntango baye bayebisi nga nkombo na ye Patrik banini banini, vie moto apesa ye nkombo ya livre d'or, nga napesa ye nkombo ya mososo. Mososo leo nakoki mpe obokola mpe nakofutela mpe bana tanso mpe mine avandi na chik ozomanke moso ondie masa na ye oyo makambo na ngai na Wazekwa kokota yango te. Ah, makambo na yo na Wazekwa, Wazekwa masa na yo tata omoti bamanquement respect. Donc Wazekwa masa na yo ta patron alana mokolo na yo, asala babonheur ebie na vie na oyo kozongisela yango te. Voix mo. Epesaki vertige. Ntango voix mo depuis na botama nano oka voix bota ye mbangu. Wana serana Gisek foto loba uta ya poto, yo olengisi babeta okuta mpe da babeti album eza na marché. Kokende poto eza musique te. Soki otika no ozwa chance, ozwa poste na Culture mpe éviter, eza yango mpe mabe te. Yo nika omocrée na baposte, ocrée baposte, bakomona ezala nango. Awa chaque samedi. Chaque samedi. Deve boye, boye. Boye. C'est quoi ça? Papa, hein? Établissement. Ozokangisa mutu chaque samedi. Ozotrouve yango. Ozotrouve yango. Hein? Di maître, janga bango. Allez, toke. Ozokana mona deve ya solo. OK? La DV Loterie ne se joue pas à la belle étoile, ni chaque semaine. Rendez-vous du 7 octobre au 10 novembre 2020 pour l'édition DV Loterie 2022. Vous pouvez jouer avec son passeport, tout en sachant que c'est Atlantis qui est le premier cyber à déceler la possibilité de jouer aussi son passeport et le prix fixe est de 5 $ par personne. Le Cyber Atlantis met à la disposition de tous ses clients une amélioration professionnelle des sites locaux et appareils, des outils adéquats pour faire respecter les gestes barrières tout en offrant gratuitement de masques. En plus de cela, des comptoirs pour vendre des appareils téléphoniques à bas prix et à très bonne qualité. Connaissez-vous la bonne nouvelle? Osombi Chombo Moko na kati ya Cyber Atlantis, obeti DV Loterie, ya ofele! À Kinshasa, 7e rue Limete résidentielle, en face de la clinique Bondeko. Ex-boulevard 24 novembre, en face de l'Académie de Beaux-Arts. Et sur le boulevard du 30 juin dans l'enceinte de l'ex-complexe Mwananteba, à Brazzaville, au numéro 17, rue Boshi, Poto-Poto, arrêt métro, référence Madugu. En Angola, nous sommes à Ojiainda, non loin de l'église Komba. Nga nabeti na carte électeur, na gagné moto ya passeport kuna ndobika. Bon, donc bokokende bozala sili mpasi bokoti dia na Atlantis. Atlantis devise nango bamama na batata kaka bakotika na Congo, tous les jeunes États-Unis. Ngai eloko nalingaka na États-Unis, Jamaïque. Minnesota, mpo kokóma nazokóma nazosote Minnesota, Minnesota. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, nakotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci, site eumela. Raf Ngindu, le présenteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi, les jeunes leaders, bien artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Qui tape. Voilà, il s'agit de Eclipse Mososo. Donc, bolobel trop, beaucoup trop. Tolukeli bino Eclipse Mososo, mbote na yo. Ouais, salut Alvin. Boni. Ouais, je vais bien, je me porte bien par la grâce du Tout-Puissant. Ouais, tout va bien quoi. Vraiment, bato basengi yo, hein. Ah. Donc, avant tobanda, toyebi ke c'est notre habitude ya kopesa bato mbote, c'est notre habitude ya kopesa na bambote avant émission, mais je préférais mieux oyebisa bato kaka toloba vérité. Bato mosusu balingaka okende yo tobeta lisolo, toéclairci mpe makambo oyo. Boti tosala émission boye, toyebi po tokosa bato. Peut-être bato mosusu bakosana na bango, mais biso nde toza boye, toloba makambo oyo eza tosala mosala mo, tosala makambo oyo emonana na mamo. So eza ete miso nayeki na TV par exemple, nati wa mama wa kaji wambe tui nayoloba akengamu na bwaka yango. Oh, mais tant bato batala générique article, peut-être au moins eza anti rebelle moto abwaka yango. Moi nayebi mamo fa quoi, donc tosala ya devant ma caméra. Toi bato toyebani mam tosalaka so okosa babaki eta nazokosa ye eta ocomprendre. Donc nous sommes censés dire la vérité mpo to informer bato et puis mpona respect ya bato baotala biso. Donc en tant que bato mitu esala, donc faut toloba vraiment masolo, donc voilà. Merci vraiment. Je pense que na écrit mosusu, pardon, tokobeta mpe bavérité kaka. Orchestre, ye moto asalisi test na sa nzete et puis ye moto apesi okoma mososo. Baimage ezali, baillustre yango, totala mpe image yango. Alobi moto asalisi test eza ye moto apesi okoma mososo, mpo mososo ezalaki komba ya kote moko na Limete. Ekuta ayebaki te. Ntango amoni euti bakotona nde apesi yango mososo, ye moto asalisi test. Abi omoni otutu na so nakota culture mpe ndeni nabetima ndenge nakota culture. Mais ye aloba ezalaki bongo te. Mais nga mo mokolo nzoto nazo ndenge nakota ya culture mpe naso so lelo naza lelo Eclipse, lelo chef d'orchestre, nakoma okema poto succès lelo mokima ndomisa mokima ya grâce à deux personnes: ambassadeur T5 Noël, akufa te, aza vivant, vi nanga ambassadeur na mascotte Vakala, guitariste na biso. Bato ntango moko baza vivant, bakufa te, bana na Matete. Soki temi na peso numéro, ozwi kami okofilme ambassadeur kuna, otuna équipe makambo équipe sabiki, otuneka équipe akota cultura pevi ndeni abana obeta maso histoire na obeta o histoire bachange yango te. Bato akotisaka cultura pays baza mibale: T5 ambassadeur aza chargé instrument na biso na nga mona nano Eclipse na ye de mouvement Eclipse Mososo. Eclipse Mososo ya signasi Eclipse de ya Mososo. Donc moso eza mpasi oyo mpasi na bima na nduli yana bima napesa yango valeur ya kaka mpe nga na mwa Limete ti so mososo ezali na ngambo na biso. Biso na Limete industriel, mososo ekoza na ngambo kuna ya résidentiel. Siko toka kobeta misiki kuna okwatala mpe toya mpe na lopango mosu mpe kuna ya mo boye yebi kaka bavia ndule tolinga so bamandule mo bolongo na bino koto bokimi na bino palais, bokefa na bino kuna na bayaya, bobeta na bino bamiziki bilo mwa bongo na mososo wana ya na quartier. Bayebi nga, bana to mososo bayebi ya moni na ndenge valeur ya quartier wana. Ifali nalata kombo wana parce que eza mpe place ya liboso na banda musique na école mo boye Fraternité moni, parce que na banda wasa babengaka Kaluji, na obwaka bilo ya Kaluji neti na film. Ntango otalaka baémission, omonaka ke Gesac Chipoi alobaka ye moto te se akopesa okoma mososo, elobelako nini? Elobelanga sono rien, nasekana namonaka ba il est permis à tout le monde de rêver. Comment olatisa vérité maquillage oyo ngambo mokolo nzoto Eclipse nabeti oyo parcours? Donc se nde mpe nabeti pa Juno Mofu nakosa, se nde mpe nabeti na orchestre interprétation nakosa. Na expliqué oyo parcours nanga naute pa Juno Mbafu na ye cultura PV, nakutani na deux personnes na porte natangi lokombo bakoti nga nakuti rep esesilaki. Wazoka avandi kuna swana bato babango kuna bato vertige ntango aki voi na nga aki voi mo. Ntango aki voi mo depuis nabotama nano oka voi bota ye mbangu. Wana Gisek foto loba uta ya poto yo olengisa babeta okuta mpe da babeti album eza na bien. Kokende poto eza musique te. Seke biso nde toza boye, tanto tobetaka tatan Léopard so eke Coupe du monde fe banga e wana Brésil e bango baza babrésilien te, tobeta nde bale. Kokende poto eza poto eza yango kaka mboka. Soki poto ese okufa, tokufaka te. Biso mpe soki moto aza na poto, biso mpe na Kini mpe baza bato bafanda mpe na bagabon, bazali neti bapatricia Buchanga Rodriguez, baza bango na Gabon ape na lar na ye na Gabon. Kita soki mpe moto na poto mpe abokoli yo moni ozoyoka so moto oke poto eza mpo wazoka moto alingai orchestre nekende poto yango ko yo obetaka kitiko okende poto. Biso mpe ntango tuna so poto yaki tokende ye te, to bamambo ya boulot oke poto ya boulot te, boulot ya makambo mosusu. Mais eya droit na orchestre wana, selon Jisak, ezalaki ye mdaki ya droit mibeko. Na bien e moto tika nango mpe korêver koya mosusu tosala émission, faut tozala bato, tozala bato, tozala basérieux na vie. Orchestre etambolana eza na structure moni baposte bakomi mosusu otanga bo eya ndo eya mosusu banini eza yango bien mutu kaka basentiment na ye kaka olobi na comprendre. Mais baposte administrative ya orchestre eza présidence, bureau, chef d'orchestre, comprendre, deya chargé ya discipline, akoki te bamaître, bachorégraphe, bambo nde baza na baali cheftain ntambuso ya badanseuse, comprend. So otika no ozwa chance ozwa poste na culture mpe éviter eza yango mpe mabe te. Yo nika omocrée na baposte ocrée baposte bakomona ezala nango te. Soki peut-être bakozwa no eya droit, bon, nga azanga na problème na keya droit nango te. Mais nga azoloba makambo na ngai oyo nayebi. Ntango nayaki culture mpe evi, ntango nakotaki, nasali makambo na ngai oyo nakosala lelo mpe. Et puis celui que je sais aza na kanda no makasi, c'est comme soki okota makambo ya ye na Wazekwa trop. Est ce que ozolimaka bino bozosouffrir pa Wazekwa? Mpo oyo alobi na bamakambo to asala pa Félix Wazekwa, napesi ye mbote s grave. Pesi mbote monsieur Google, makambo tout asala na kati ya orchestre wana azwa ata eloko te. Botika kokota likambo ya ye na Félix Wazekwa akoswa minu, soki ozocontinue boye akoswa minu. Donc c'est comme si je saka na kanda na yo. Bon, nga na okama fort. Bongola nini Auguste? Na nga pe nga pe ekamwisa fort c'est comme si ya niveau ya boye parce que eza yango musique. Toyeta soka ndule bango ba profiter balongwa bakenda bango basala ba chemin na bango. Oyo ekomeli lelo ya Wazekwa te. Eza situation na ye actuelle. Nayebi te, ye moto ozala na ye trop, ye moto omona situation actuelle na ye. Situation actuelle na ye oyo ekomeli lelo eza par rapport à choix oyo asali na vie na ye. Nga azala na problème, moi je sali te, aza collègue oyo tokuta nakutani na Cultura Pays Vie, tosani topasa ba bon moment ensemble, tosala ba animation nga na ye, ba générique tobwaka ecartonna bablo ba e après wana tokende poto tobeti faux motu toye carton tosali bwa mosapi liboso tobwako nga na ye carton ya bwa inde makele banga baki ezali oyo na tokreaka mwa cachet moko boye ndenge mona ezala na maison ya bina sele oyo esalaki mwa eloko moko ba bien agene moko boye na apprécia mpe baepoke oyo tozala topasani na cultura pevi asala mpe mosala na ye bien, asala mosala na ye mpe trop bien, mais lelo c'est comme ke ya bakanda oyo mosusu na osolo na nzela osala net par rapport à nini nango oyo eza catch te yaya, eza musique. Ye fo loba ndenge mosusu na miniti oyo nga na kosala bacure nga na obimisa concurrence loyale ye koyema moso bato nga naza nanga kati ya te na bundaka te. Donc frère nanga Chipoi na problème kuta ata na ye te, nakota te na problème na ye te, c'est un bon animateur. Ozokota ni makambo ya ye trop na Wazekwa, c'est comme si ozokota makambo ye alobaka ba droit na ye ba souffra. Sikola bien ba droit wana, kasi il faut qu'il ne passe ba réclament ba droit te. Te amonaka yo ndeti yo olingaka kodefendre yango trop. Te eza bongo te, eza eti yo na mito ozali boye moto moko azofinga père na no yo olinga ngo donc yo vani wa fia finga réclamer ba droit na ye eza mabe. Ba réclamer droit na émission te. Est-ce que depuis maintenant réclamer akenda na kuzu esimba te. Depuis abana réclamer ba droit na émission no asa droit ndambo. Abana ko réclamer ka bato, il faut passer à autre chose. Wa mobali, il faut kobunda na vine babina file ba sala ba robino mundibu. Yo asa kobina ko fana ka nga na maison na sala ngai boye yango te papa to évoluer moki yeso évoluer to kola to koma ba père ba ba kola yo betaka masolo ya kala ya kala ya kala. On comprend to koma na série ba Messi ba bimi ya Cristo yo betaka masolo ba wapele. Donc luka o évoluer na vie osama nyonso o tourner page. Ondimake boye souffrir. O évoluer. Est-ce que mutu asouffra neti nga nzambe? Omoni luka o évoluer. Bofutamaka te parce que ya lobi na nyonso asala lelo oyo soki alobaka bongo l'émission oyo ezali donc azalaki vraiment très fâché l'émission wana après plusieurs années yo leka na émission Alvin oyo silika makambo boye ya cultura pevi oyo yo moko moto olongwa na bapropre nini na okanisa obula ke place okei eza plus mieux que cultura pevi. Mais alobaki yango alobaki olimbisa ngai alobaki natunaki ye pourquoi asalaki choix ya kokende na quartier latin bino bato ya cultura pays vi bona koenvie quartier latin parce que Félix Wazekwa na Koffi Olomide, Koffi Olomide aza icône ya mboka, alekaki Félix na makambo yango bino tu bona. Moni aloba moni basopa kosangisa baka awa peut-être ngai nazali koenvie orchestre wana, mais aloba te ke biso toye koenvie te te te. Moto aza na biso popouf toa lelo na nini 2020 ebo biso okenda kuna te po 20 ans kuna na cultura PV. Mais la plupart bakendaka kuna tolo. Kasi bango nyonso wana kuna miso sa situation actuelle na bango eza nini? Bao déambuler par-ci par-là. Mo musicien ezali ke beta musique bayoka nga lelo sota lelo awa yango ale yaka tobina lokola Charlie Chaplin Charlot ine ngai moso ngai nabwaki yango 20 après donc talaka 20 ans naotosala bafilme bwa moto aliboma aliaka na fulu lelo naye na Charlie Chaplin na buku likonzi ya ekolo et puis mwa album mpe nako double CD osati c'est du sérieux. Siko bango yo naye te soko mwa okomwa atako bacomédien kutu so ya mi comédien ata alobi boye mais omwa ataka ojouer mais oyoleka na émission kaka olobaka no kaka mais bayoka donc obetaka nini ntango so bango nayebi te ntango so peut-être mwa moto mpe so ocontinue mpe mwa moto so mpe keba te akokoma nde osala nde kisaka lekunta po sanga kutu ayembaka kutu peut-être net bandango baneti banani donc okomi peut-être neti analyste musique, analyste ya mama musique to non yo oza musicien tobeti finga no biso parce que eza monoko na moko finga no biso c'est bon mais actuellement ozosala nini disque nini obimisi musique nini ozobeta makambo eza important yango wana. Bon ye mo moto ayeba kaka eza yango problème te artiste ya mboka moni nga azoba yanga calme. Na sérieux parce que osati moto mo na vivre nanga l'aise, na tranquille dans ma peau, nazo réfléchir bien, nasala mambo bato baozela na mito toa ndenge moko te. Nakoleka te baémission navandi boye nayo na koloba ata mosusu natangaka bakoma ba ex collègue nango basala ba mauvais choix. Bon, soki neti nakoloba eza par exemple parce que naza gardien de temple ya Cultura PV, soki moto aye koloba mabe mpona nkombo ya monstre, nga en tant que chef, il faut natelemela yango, comprend? Et puis aza na droit apekisanga ke yo mamu yango nakota yo na monstre, yo moto oattaquer père oyo abotanga bazokoya masano te, un camarade to bazo dans le néant, bakomisi yo motu oyo oza lelo. Quelle ingratitude! Ya moni baoprogresse te na vie, bazo évolue te. Mosiko bona mitu na bango baza na Eclipse Star yaka sika, biso tozalaka neti bamito ata esenga toorenie bona bona bona. Elo ya so bongo te. Elo soso totali na statut to ya ndenge moko te. Nga naza na kina, me nakoma kobeta bafeaturing na bawilo Longomba. Awilo Longomba babengo neti ndeni. Obabi azalaka dana Awilo Longomba na bavoyage, voyage azalaka dana Awilo Longomba. Toza bamakambo ya œuvre, okoma moto oyo bato to bamakambo ya kisankara te. Na émission kolobaka matin midi soir belebelebele, nakosona nzela, nakokango catch te. Oyo tona combat cage te, toza mpe bino tona musique. Nga so otali lelo, kende ebetaka na chine ya Wilongo, ebetaka sapeur pompier omona nzembo tobimisi mikolo na Wilongo, bato yemi onga na ye. Oh, mais yo kaka na kati kuna Eclipse mososo yesu na bimi Awilo Longomba kache kache mama bana poto kai wanga na boka ngo te. Bacrie nozoka na chéri, yaka yaka, pusana pusana, viens ko yaka kopesa nga bisou biloko na ngai ti oyoka kuna via tikinga kuna na kati moi naosala makambo minene ezomona na miso ya bato. Tosali trois titres, natalaka Awilo Longomba et puis na miniti soko na préparé nzembo nano otie na deuxième volume, article 23, eza siko featuring siko ngam na grand prêtre ya Wilo Longomba, na préparé deya son. Omoni biso tovise deya loin, tokee mosika, tozo avance. Pourquoi boboyaki Gisek Chipo yabetaka na ntango ya Nano Shaka? Te, ngam na azalaki mpe collègue na ye na kati ya mosala. Ngam na mama Gisek bana ma ata ma obeta ma trop te parce que Te, abi bobo toleka na biso parce que baactualité eza ebele ya costume. Ngam na ata obeta ma trop te. Ngam miso na vise beaucoup plus loin. Omoni lelo oyo na artiste oyo na ntango ya Nano Shaka boboyaki? Na artiste oyo lelo, grâce à Monstre d'Amour, lelo mpe nakomokie mosika na bafeature mosusu nasali na Christian Schengen, basala yango komo titre yango eza Ndendinde. Basala ja mixage na Londres, kala mingi te bozwa yango. Nga mosusu na article 23 toyimba na Depic Pomba Nuance eya liwa. Wato okóma na biso mpe eza actualité. Moni mambo oyo bato bazela yango wana, mambo ya G5 wana, ye moto ayebana na jalousie na haine na ye aza nango. Boboyaki amata na matanga nano? Nabia. Abi mpe ezalaka mpe na Limete ya so ezali na banjini toloba monstre nga meka. Nabia matanga chaque année eza wana, biso tozango charge nango de A à Z, Cultura PV tozango de A à Z. Yo sikoyo omona yo mona jos te na matanga ya nani ya non chaque omonaka matanga podium ayemba, kasi eza par rapport ya mutu oyo yo par exemple yo na TV ofingaka Waze, koloba mataka makambo oloba na Waze, konde Waze kwa masa na ye omama papa abota oyo mpena, mais okóma na niveau ya kodénigre na télé, okumisaka motu moko boye oyo bokutani par hasard na vie. Mpe so okutana motu wana mosusu, eza mpo na Waze moto asalaki yo koma oyo ozali, bapesi yo na bakombo, babwaki, bafuli yo na badisque banini banini bani. Ingratitude, inconscient eleki kuna, kindoki. Moni sikoyo yo moto ofingaka moto wana, sikoyo asali baorganisation makambo na ye mpe fazela asesi matanga na ye ya Shaka na Njili, aye obeta kuna. Biso obeta epa bashaka na Njili, batia ye nsima kai faya kobwaka kuna te. Okoma biso obeta basedi bapeti ya so seda ya mado, bazalaki na bamata para tokende, nga na meme bamisi tokende ti mpo bashaka batia ye podium, bato obeta wana avant toya kor ebima to obeta na Limete. Moni wana tosangaka babiloko moko boye, ofingaka bato, omoni sikoyo moni kozanga koyeba kosola na vie sikoyo nde ezala. Bon, peut-être alinga asala succès ya liwa ya mutu po ntango mosusu atema devant fula bato boye mwa kala. Alobi eloko nini ya mabe asala Félix Wazekwa? Tomakele mpena si yango te, toleka na biso. Eza kaka parce que alobi mabe trop na kombo na yo, équipe mosusu atake mingi epa na yo. Abe asala ngai non. Akoso minu so meki akoso. Mwasi akomi vampire. Mwasi omoni moto akomona bamo eza motu osati motu ntango mosusu na ndenge mabe te, bolibisa ntango mosusu omoni moto asouffrir pasi, ekomiseli na haine na jalousie. Nga naza nanga bien lelo na Culture mpe na vie, vraiment apale nanga nde eza inti moto akomisa na kar nanga ezali ata mamango te na mabele na nga natongaka, nasala makambo ya minene, bafeaturing na bastar village, baavantage oyo bato mosusu na bazwa te na vie ya nango kaka pasi, eza kaka keto. Moni lelo donc eza yo mo moto osalaki choix wana. Ocomprend? Est ce que moso mani aza bongo na biso? Moi, frère nanga Jesak aza grand animateur, na respectaka ye, beaucoup de respect là où il est. Bon, napesi mpe naki grand frère, naki yaya, makambo toki kulu to papa zongo na nyonso. Eloko nini asala Félix Wazekwa? Alobi kokende pa la plupart bamission bakenda pa ese Kofi olobi aza na maseki mpo akoma koyina bango jusqu'à ce point. Ye ndenge aza wana, ayebi makambo wana bien, po ntango tozala biso sokata cultura mpe vi ayebi nini toza koloba soki par rapport moto ake kuna. Ayebi yango na très bien. Il a fait ça exprès mpo ayebaki ke ezalaka boye, akokisa biso koto pasi parce ayebi nini aza ministère cultura ti tito makambo nyonso. Pasi penako. Oh, nayebi, mais eza oyo ezalaki famille, tozalaki famille ti tozalaki famille, tomesana ye fort. Jesaki naza tovoyage na ye to tozala bambetu moko na babraza bawapi mpo toza koboka biso mbale moni, mais eza kaka bavie. Lelo basali choix na bango, mais soki otambo osalaki yango, oyebi choc nini esala, parce que bovandi mama boye, eza neti eloko mo babriske eyeli no bokana ye te. Sikoyo nana bana ese wazoko moto neti wazoko akozala problème neti ndeni amemai bapoto ya kotumba, kotokisa, kokalinga oyo ezalaki no bato mosusu. Souvenir atika na bango wana. Bato mosusu batekela yango mapangu mpo bakende pota koluka vie. Yo na biso moto aviva, toza na batiki na poto ndeni luka no ata mwa doke mpo na lobi lobi esala wa bien mapanga. Soki ntango ozwa ata mwa doke ya melongo oza nokami ngo koma liboma neti boye te, omeke oswanga na minu, okanga kachi toza so na bitumba te. Moni boso tanto okesu poto tokebeta siko concert wana soki bomidiembika parce que mpoka bapandémie oyo. Donc aza mutu oyo c'est lui-même, ye mo asalaka choix na ye na vie, adécida ke non, ngai naotika bango, naokende kote oyo mpo kote kuna eza beaucoup plus mieux que ya cultura payevi. Mais soki otika so tofanda so bapasi so mama tembele na biso kisonka yango biso ta ndako ya chef d'orchestre cultura payevi tana eza na limete bien baclim, donc osenti dans deux fois te tovivre so bien, toza tranquille. Ye ozala mpasi mona biso te, ndeni koyebaka biso tosouffrir. Donc biloko mosusu koloba yango te, koloba yango tokofanda constate toko mosusu aka yango mosusu aleo nakoki mpe obokola mpe nakofutela mpe bana ntanso mpe mine avandi na chiki eya toya so famille. Mozoloba Gesac tipo aza na kani yo kobokola bana Gesac to Gesac tipo. Nakopesa mpe te ndeni so mpe mbongo ya minerval. Okokabele me kobokola te, kobokola c'est tout. Bon, ata okabela mbongo ya minerval, futi ata mwana atanga ata chitaka bakanti scolaire ezozonga. Azalongo soki alingi peut-être mpe aza nango, mais Omoni, donc ntango oyebi vie ya motu te, il faut pas koloba biloba ba devant les écrans. Nga nakoti mwa parenthèse moke parce que nakokai bato batindi nga balema moki ye adébordé mpena, donc okomi akomofinga na ngai Eclipse mpo na nga mama musique oyo okomofingelanga. Donc tonton oyebaki naza na problème nango te, nakoza mpe na problème nango te. Déjà na respecte na biko, oza grand animateur, tosala no baprof ebele, mais yo moko tosala choix, message ya mpona Gesac toleka na biso. Yo moko tosala choix ya vie na yo, donc supporter bacharge na babi charge ya moto eleki ya batterie, comprend? Donc mema mikumba na yo moko ti mpasi okende nango, eza te yo mososo yo donc oswa yo e tala ngani atambolaka, oyebi nini atambolaka te. Okeba mpe na babiloko bemonaka na nzela. Ngani atambola, oyebi nini natambolaka te. Barelation naza yango oyebi te, bato nabengaka bato nasola ngo na batelefone nanga oyebi na yo te. Yo moni ngaka mamu na nzela mpe nzela te na mpe noko oyeba mo bano betanga pla te. Pardon yaya, yaya pardon, kobeta ngai te, natiki na basu te. Omoni eza na mokili, faut pas koloba moi tonto devant les écrans, faut apela moi limite ya respect bato. Yo komo bayeti yo mokolo mokili, donc place nyonso omona obeta ngai, donc yo ndeka moto, il faut beta ngai, il faut ngai nakima. Merci vraiment. Charge ya motu eleki ya batterie, bosupporte bacharge na bino, boza bafrère na so, tona so na problème na bino te, neti nga na tata na problème moko na bino te. Merci vraiment. Bopof natanga komona bino na ndenge mabe, mais bino botanga komona na ndenge mabe, bosupporte ka bacharge na bino et puis en plus bobeta musique bomomake oui, jesaka bisi bongo bocartonne deux fois te, biso tobeta na maboko en tout cas deux fois te chipoi. Mais yo eloko ozobima na teka koloba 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 koloba, ata kosaka dekuta ata oyeba nzembo ya coronavirus, omoni bayembi nzembo na yo ya coronavirus, atobeta kutu na acoustique na ye. Donc tosalaka nde baœuvre ole tolobaka lobaka. Tosala nde baœuvre. Tina niveau koma osomona na soirée. Vraiment, Chris Mososo, lelo actualité mpe ezali, tozomona na bainternet partout biso sie na ndeti azongi susu cultura pays vi akomi superviseur. C'est comme si yo mpo sepeli nango te, mpo tozoyoka barumeur, bapropos na yo yalobi na bapropos mpe ya Jos Diena, c'est comme si cultura nde batikaka mpena nde ezalaka lisusu te, ye azoya mpona kosupervise sikoyo mpo batombola orchestre. Nayebi te mo sur ça. Te na nanga eloko baloba te mambo ya frère na so chose bakende na Cultura PV News bake kotala makambo eza kuna chaîne ya so Cultura PV News bokende kuna bomona mama chose eza kuna message wasoko asalaki na nde bamise bayembi totikali ya banimero ya contact na bamessage bao baza posa chose azonga bokende kovote kuna Cultura PV News kasi sort na ye totika na maboko ya bafanatique ne faut bakomi na ndenge mabe tomona yango tomona yango Bercy mwana alongwa pa Ferre Gola ake pa na pa le roi de la forêt mais azonga orchestre sans problème. Tomona bamise ebele akokende azongi, tomonaki ambulance aussi akendaki pa Wera azongi su pa nani. Mais comment est-ce que moto asengi azonga peut-être? Te biso eza Madagascar to Afrique eza yango, ma biso toa mwa mopanzi. C'est comme si nde okoze babiloko wana bandeko bazonga te ozalaka. Et bon, est-ce que frère na biso aza no chanteur, aza animateur? Azalaka chef à l'époque. Eza nango eloko te, towana soka bato bonso kozala chef ne scène, oza mpe chef ocréa no peut-être pour preuve bato oyo frère na biso wana bon naye ape obeta masolo mpe trop te. Donc bato bato keka na Cultura PV News, bango bayebi histoire na ye. Il était si bon chanteur, bon danseur, asali mpe parcours kwa nde maso tobeta masolo nde bakendaki papapapapa plusieurs années nomona na film ya baniger bakomata plusieurs années plus tard tas kosor nango. Ongo ozonga mpa bakoko na yo, bosanga so na bakoko na yo. Donc bon, ya tolobi biso totona na temps ya kolakisa tendance na biso te. Ngai epa nanga kozonga mpe culture échange na olomo te, parce que nanga mososo naza éclipse. Chef yo so décida ozonga mama mokonzi. Yango na ndenge ya mosolo moko aza usine ya makanisi araisonnaki non problème ya frère na biso totiango na tosalaki élément mo eza na kati ya chaîne ya so Cultura PV News. Bao baza na mposa mama jos bakeka na Cultura PV News, bokoti bomwa mamdene tokomaki wana. Ah vraiment, nama temps. So bato par exemple balongoli vote, Monstre d'amour atuni point de avis na yo, pardon, okoloba nini? Ona juste. Ngai nde aza boye, nakopesa avis na boka na télé boye te, mais nde aza frère ngai, aza problème. Bango nyonso tobeta place moko, biso nyonso okompa tobeta place moko, toyebani na biso juste mpe tosola na biso et tout et tout. Donc mais tokamaki kaka nde dernièrement nde akomaki un peu koloba bilo moko na télé oyo na te so eutelaki wapi donc. Bandeko nde banga kanda, c'est comme si batraita bango bien te. Makambo etali mbongo, surtout mbongo, baregretaka trop. Nga soki ekamisanga fort makambo. Lelo ozoloba kaka mpo oza na kati ya orchestre, selo badira bandeko mosusu. Bosiko mpani makambo mpani ebo biso eyeli ya sote poani non. Mpo oza na orchestre non longo te. Ebo biso totine bango balongwa Cultura Pays, bango nde balongwa Cultura Pays Vie, ozo comprendre te? Eza te babengana motu te, bango badesida balongwa. Omoni basala chemin na te, soki okombe mamoto baprofe basala chemin na bakende bango place moko boye. Biso bazoba tondima totika so na mosaka na biso na pasi na biso tolia bamatemele. Omoni après plusieurs années plus tard omoni ke donc babebisaki vie na bango, akomi sikoyo bazonga. Omoni sikoyo na omoni sikoyo lelo lelo mpe ekomi bajeune mosusu mpe baye lelo bazwi deya baposte bainternet, bazala na bamilimo badarli bachange élysée, bazoyeba jeune Cultura Pays Vie. Donc ndako na moi ekomi londi ye akomi mopaya, parce que mpo ani osala esho moko ya mabe. Donc eza biloko ifo teya bato na vie. Moni biso loto neti nga lelo nazala nga na kolala nanga mpe pongi so nayebi ke oh non, Cultura Pays Vie bokobeta na Malawi, nayebi ke qu'il pleuve, qu'il neige, na oza nanga oyo Cultura Pays Vie bokobeta na nino na Singapour na oza, parce que nanga lesi oyo eza orchestre monene, mokolo na aza na mbongo mpe moto ya mayele. Donc tonvien biso eloko moko te. Pour preuve, omoni sikoyo bafrère na biso lelo vi na bango nde ekomi mosu akomi moka azonga, mosu akomi kofingafinga. Oli tolekisa aire ya kofinga fingaka neti monstre. Eloko ngai esala nga parce que moi ntina alobaka boye, parce que namona moto apesi nga vie, moto asaki loba yebanga monstre d'amour, mutu moko boye aza ata na niveau ata ya monstre te, même na âge, même na boti bango aleka na télé azomanke monstre, ondire masa na ye oyo makambo na ngai na Wazekwa kokota yango te. Ah, makambo na yo na Wazekwa, Wazekwa masa na yo tata oboti bamanquement respect. Donc Wazekwa masa na yo tata patron aza na mokolo na yo, asala babonheur ebele na vie na yo oyo kozongisela yango te. Mais lelo okoma ondima patron mosusu, kasi bozalaka na bapatron nango kuna, botika koambete biso, botika kokosa bato ko non Cultura biso ozongi yango besala danger te. Bolonga bosala te loni eza nti yokoyemba na Angelu, mais esa nango succès te. Soki oyemba soki na banango oyembi ma na Angelu soit disant que Angelu moni eya mo boye ya mo tolobaka, mais toa so atan bete soba masolo. Merci vraiment, Gisèle Chikoyi. Pardon, plus soso, parce que tolobela trop, je sais que tu peux pas comprendre biso. Tokoma okende pene un peu na Donc eza babilo moko fo biso tobeta makambo bato baozela mpena. Bato baozela. Article 23 des fois te, donc c'est comme si bato balobi raté. Ah, par rapport à bafimbu, par rapport à te. Nayebi te. Babira bato mosusu esimbi. Nayebi te mambo oloba ese yo ozala abonné, yo ozalaka te. Biso toyelaka bino barumeur ya bato. Te, natu yo ozalaka nini, ozalaka? Naza abonné na chaîne ya Cultura. Cultura mpe, à part ça, so ebo na Félix Waze quoi, officiel. Naza abonné parce que tosololaka mpe. Kota na mire wana sikoyo ya Félix Waze, otala bavideo ya pays différent ya monde, nde bato babina ba Charlie Chaplin fête mo toza d'élément ya bajumelle mo na Kenya, bapeti na bayesi baparent na bango, biso tokokota na Charlie Chaplin, baba na anglais, tokotaka na Charlie Chaplin, batia de petit na Charlie Chaplin, badanse na sokutu bakosa onde bamasala fo bana nde babino bakenyani omoi. Donc bon, eza peut-être bato balingaka bango cultura te, ou bien bato baza na bango, nayebi te quoi, mais biso toyebi ke album oyo esimbi nakutu baclip nyonso kutu na ebimi te déjà. Omona générique article 23 déjà, c'est bon, bato bazobina partout. Et là maintenant, bachanson na biso eza na kati ya nati ya ngai, eza deux fois maître wana ebimi na Déplique, et puis mosusu ezali notaire de BX wana ebimi na ye mo monstre na bamusicien. Donc eyebima clip eyebimaka na mi te, mais avant nabimisa sikoyo clip wana, naobwaka nanu festival de nuance oyo eza trouble sous mitu ya bato. Festival de nuance, par là message nini eza na kati? Eza nini au juste? Bon, festival de nuance eza électro live mo nasali, omoyeka nde bagrand pote fe babeti babiloko na bango, bakusik baye lokato, bayembi biloko mo badanger. Nga mpe atake soldat ya mouvement ya cultura pays vi nasolela na VNC te, nga mpe fona beta plan mo boye ya animation mpona esalama nango te. Moni boa vie mpe tosoleli normal yango, moni na eske osala yango siko na 6 nango déjà. Donc bozwa mwa bamerveille ya Eclipse kobanda na album et après ti na article 23, mais bacri nyonso te, keke. Ebima liboso featuring ya Déplique. Naoboka na eloko oyo mpona epesa bato na elengi, bilengi moko boye en attendant nasala baclip, parce que oyo eza nango kaka bafilme nganga mona osalaka biloko mo vite fait, eza nango esaka mambo ebele te, mais oyo ya Déplique esanga baimagination en attendant totambolaka, toluka basite. Eumeli mpe, c'est comme si baclip yango eumeli d'abord oyemba. Eza na kati ya album article 23, ete soki ade bafilme nika. Donc ye mpe système azali na baprogramme na ye ya studio, asala album na stabilité. Sikoyo mpe comme dégagé, nga mpe comme na dégagé sikoyo, c'est bon, tobanda sikoyo clip, tolance clip non oyo deux fois maître otemi na Depuis Pomba. Donc mais acoustique nango ebima nango nano liboso, bato batala na bango, oyo ebima Cultura PV News, bato batala yango, baosepela na bango, eza bato baosepela nga kotodo tosala dia masolo na Déplique papapapapa. Ntango esilaka mbaa moko, nati su notaire de BX, clip ya notaire de BX. Après nayebi ke vp ya partir ya mikili nasoa mpe na ye asala image. Vraiment, Félix Ozela pa umi na poto. Te mais nabi te wana yo moto oyebi ke coronavirus esili ntango mpona ndenge mabe te quoi. Coronavirus, pardon, coronavirus esili na sens ke nde bafongoli. Nayebi si yo na Afrique awa nde tozwa corona nde bon naye te, peut-être na Afrique eza nango mpena te. Moni corona eza mpena na poto, nga nayebi bato mato na baproche esemaki nabengi nomoni nimero nanga ezala leka te bona tosala 8 jours na appareil respiratoire, tosengo 4 personnes na mosala mbamo otamaki moto no oyebi na bien anataka kosoto oyebi so bongo. Moni kuna eza mpasi, malade eza surtout bato bana poto bayebi. Donc deux fois te, et puis bajour osutali bainfo ezosala neti bakango esala eti ningi ezonga lisusu. Donc bazokaka basolution, basolution, basolution yango. Moni monso ataka akendaki poto, makambo akenda kosala ntango akomi mama bifaya banda kosala yango mbaa moko po pandémie eye, pandémie moto akasaki makambo nyonso. Mwa oke studio ndenge nini, otambola ndenge nini, bozali confinement pendant 4 mois, obimaka te. Moni et il fallait livre Le Petit Bonbon de sagesse atiango na version anglaise, il fallait bima towana nzembo mo eza na kati album oyo article 23, mais titre yango eza It's My Call. Yango soki tobimisa on dit single It's My Call, c'est mon appel en anglais. Ebiso neti single. Je crois wana eza deya baprogramme ozopesa. Kasi ko yango wana Isma Ikola ifala asala yango, fala asala yango mpe na poto, mais asala te sikoyo na miso bayebi ya studio osala yango. Et puis na nzembo mosusu eza ya rap française, asala mpe kuna. Allez, sikoyo na miso komi sikoyo temps ya kobanda sikoyo makambo na biso, bakomi mwa déconfiné, vie ezongo mwa normal. Vie adeya na studio na Paris, amixe It's My Ikola na nzembo na rap, et puis abanda mpe baclip ya bachanson mosusu kuna. Biso mpe koto tobandi sikoyo baclip ya bachanson na biso. Donc eloko nyonso, mokolo nyonso ekokaka. Sikoyo temps ya komona sikoyo baclip ya nzembo na biso sikoyo yango oyo komona nga na tourne ya déplique awawa, vie osala kuna ya poto, tosangisi baimage ebimi. Mais bozela sikoyo mpe Electro Life nanga acoustique, bocomprendre pourquoi na bingo festival de nuance. Boyoka ba différentes mélodies ya kitoko, bato bakosepela omona make oui mososo, parce que 20 ans nasali na Cultura Pays, nabinisi mokili trop. Bango sikoyo ndenge nasala bango festival de nuance. Sorti nango eza déjà kapo dosis na biso. Eza yango DSC nango déjà, makambo DSC déjà bafilme mpe déjà, sikoyo basala ya montage. Bomona kaka te kaka basemaine oyo naotindela extrait, et puis ekendema moko na Cultura PV News na extrait moko bango na date. Et puis ngai na informe mpe bafani na biso, tozobundaka malema malema, bodéclare mpona barépétition na biso publique. Bon, toatiana bapourparler na mokonzi ye moko na quelques bato na biso ya mouvement ana kini tozosola. Donc tozosala de façon ke toluka ata mwa jour moko répétition publique ezonga, mpo talaka article 20 il faut amona biso na baprogramme yango wana. Nayebi ke bato neti Enik Josué Kakuji, le grand Katangi na Québec, azali wana, Prosper Mona Aigle Royal, Rodi Mulenga Avatar, namoni bongo susu Steve Mboule Maréchal. Voilà, dédicace déjà. Le Maréchal avec Equator Group. Afrique Mamboni, la reine de Lausanne, président d'homme na Lille. Moni bongo ba Papi Masuta, ndeko Maître Kitabaso, ozi ba Kevin Star, maman Nataliane, bazala na balanda. Ozwi bato neti ba Bruno Lobika, argent propre, bafarien Lukwamusu acoustique na so bao eza oyinda mabe acoustique ntango ebima. Donc mokili ekabwana. Ozwi Nathalie Loko Fait Rouge. Donc na ye so eloko eza na bamerveille moko, banathalie Loko Fait Rouge bazali banzeta moselu. Ozwi bapatricia Rodriguez Buchanga na Carbon, omona donc. Merci na bato oyo bazwaki opportunité mpo occasion olanda biso. Nga napesaka merci na reine Ndinga Mbote, Mike Ndinga Mbote, Mifunek ya Belva, Mifunek ya Belva, Japonais Okito, Cyril Mandiango. Donc mais number déjà. Bato baza na mposa bazwa banzembo na deuxième volume ya article 23 déjà semaine oyo mpe so bokoti na site na biso Cultura PV News, bomona élément tosali ya sika mpona makambo ya deuxième volume. Deuxième volume article 23 zoya eza na générique moko, titre yango eza Kilelo, na générique mosusu eza Épaisseur ya molili. Donc bozela yango ozoya. Bao baza na mposa bazwa banzembo mpona so na deux chansons na otia susu na deuxième volume. Numéro? Naoyeba na Will Longomba, et puis nazo imagine nayeba na Fabregas obela motu mosusu boye. Donc ekoyinda mabe. Okozwaka na plus 243 81 91 89 741, plus 243 81 91 89 741. Bozwi ngamba ya moko, tosoli kitoko. Merci, tosoli kitoko. Ekisi mososo nga mpena merci na occasion pesi biso toyamba yo. Donc nayebi te tokokabwana nini etaki animateur, etaki musicien. Nasalaka biloko nango, nayebi na nzembo te, na déplique. Nga alingaki toke nango kota animation, mais te, animation te. Animation bayebi batiaka clip. Mwa aline po okende nango. Animation batiaka article 23, bamwa nini na obwaka buku likonzi ekolo, mais baokana na champ po clip na ebimi te. Nati oyo tosali na déplique eza mamu Shiko Lubanda, esi na mipesa mobimba lokola terroriste ya Alqaïda mpo na yo, Jean-Claude Chibondo Claver na Kebadio. Balobaki s'ensemble se ressemble, botikanga na Shiko na ngai. So ye mosusu eza deuxième chanson, ezali mosusu notaire de bix, eza notaire nazalaki na facilité ya moso minerval mponga amour ezobligeanga sepele na yo. Lobi nazala komela miliki, nazalaki nourrisson, yango ozala kopesanga bolingo mama mpe na bebe. Umeto Paul Lwemba, Fifi Masuliskel Maipanya, Julia Kanyengo, Elise Ngila, notaire de bx, Umeto Kitabazu, nalakolongola yo na motema na ngai esi ovanda, ndeko Papi Masuta eye. Nalongolongola na motema na nga na te na bolingo wa boya. Merci vraiment. Kasi yanga na yo ti paradis.